Yeah.
bande ko balandi ya presque nkamba officiel esengo ezali makasi utankamba iluselemi ya sika natina ya kokundola 54e anniversaire ya bobandi retraite spirituelle pe mbotama ya chorale des enfants kimbangiste otobengi koreki en sigle ya solo marche joyeuse esila kibongo kobongisama wapi epai ekabolaki biso biteni mibale tomoni bandeko mususu babandeli ya bango marche joyeuse kuna na résidence mama mwilu na ngombe pe mususu bazalaki elongo na Afriki kuna na weno bosangani ezali awa liboso ya ndaku ya tata mokonzi abule toyebi ete milulu miso oyo mikopesa melaka na chaque chorale deuxième journée nango marche joyeuse ekosalemaka lelo ezali samedi le 18 chorale des enfants kimbangiste koreki bango basili bongo kosala mobange ya marche joyeuse ndenge bozali komona na bilili ndebiso banso tokolanda intégralité sur la presque nkamba officielle lolenge kani maso makolekela na bobongisami ya nzambe molimo mosantu tolanda. Yeah.
Sac côté à photographe, azongisa, s'il vous plaît. Sac côté à photographe, azongisa, s'il vous plaît. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre awa toye liboso ya nzambe distraction ezala te bozomona papa division aza koyebisa nzembo bakamera baza kozwa baimage me bato bazosala baenregistrement baotombola pareil likolo boye ezosala kitoko te na image soko olingi mpe toenregistre ozokoenregistre toboyi te kitango na se ezala na vue ya caméra te ezosala kitoko te bato baoyemba yo se telefone likolo
téléphone na se muta tombola téléphone à likolo te namoni mpe na teneur vous se bousculer bozala mpe na kimia. Merci beaucoup.
Papa dirigeant. Koreki bolimbisa. Tozi mitindo wawa barapele biso mobeko ya nkamba. Soki nzambe na biso abimi baye oliboso awa mutu moko ameka ko utiliser téléphone na yete ni na enregistrement ni na kozwa ba image. Bato ya kala bayebi oyo ya sika peut-être baye lelo bayebi te komeka ko filmer na téléphone na yote ni kosala enregistrement ndenge bozosala wana nakanisi eza mobeko monene ya nkamba se bima awa. Alors soki ozwi problème awa na nkamba nayebi te sika yo nozwa solution. To rappeler lisusu komeka ko filmer na téléphone na yo te ni kosala enregistrement na maloba ya nzambe na biso ata molimo centre. Merci beaucoup.
Misala,
Otika
Tona bitumba eza likatina ngai nazangi makasi yaka obundelanga monguna alingi enasalela yo kaka nasengi yo zala pene nanga opesa ngai posa ya makambo na yo nakolanga posa makambo ya mokili otika ngai te na likambo olisa yo moko okambo likati na ngai naza opesa ngai posa ya makambo otika ngai te na likambo olisa yo moko otambolisanga olomobikisi ibondeli nasengi bikisanga olomobikisi bikisangai ondimaki pasa ose mokonzi wa milimo aose weto bikisangai azwa ona yo kananda ona yo mokonzi wa milimo aose ninezangi yo weto bikisangai nazwa esika nanga mpona yo ninezangi yo weto bikisangai nazwa esika nanga mpona yo mokonzi wa milimo aose ninezangi yo weto bikisangai nazwa esika nanga mpona yo ninezangi yo weto bikisangai nazwa esika nanga mpona yo
Sola e lupi kilu, papa tu
kumanisanga Basisi tuwakele Tata utufila tendo Tukawase minata Wanda ndombe mkarasikako Tukuyufuri Keti kwangeyeko watu panga
Basindula basizi mokende Utsaka mbulo Kambulu kare pati Bakweto Muya kweto Tendo Kumila Mukazeki Ndolo Kale minunganda Segambe Segambe Eye kakai Segambe Ndolo Kale minunganda
juillet 2026 utankamba eluselemi ya sika lelo ezali bongo deuxième journée ya milulu ya chorale des enfants kimbangiste ndenge bozali komona tozali liboso ya ndako ya tata mokonzi wa bule wapi epai marche joyeuse esalemi oyo esangisi biso na oyo esika yango wana bozali komona bana koreki ya mokili mobimba bazali na esengo makasi pamba te baye kosepelisa nzambe molimo mosantu na ntina ya bolingo oyo alakisi biso wuta le 17 juillet 2025 kino na mokolo mwa lelo 17 juillet 2026 yango wana bango balobi biso esengeli tomata nkamba mpona kokende kosepelisa tata molimo mosantu mpe kosala misala nde marche joyeuse ekabolaki biso na biteni mibale bandeko mosusu bazalaki elongo na fanfare kimbangiste babandelaki kuna na ngombe kinsuka mpe bandeko mosusu bawuti kozala na bandeko ya baflutiste bawuti na direction ya libaya nde bosangani awa liboso ya ndako ya tata mokonzi wa bule. Yango wana bozali komona esengo ezali makasi lelo tozali kokundola 54e anniversaire ya retraite spirituelle pe mbotama ya chorale des enfants kimbangiste koreki en sigle wuta 1972 kino na mokolo mwa lelo tokokisi 54 ans yango wana bozali komona esengo ezali makasi pamba te ezali hasard te likambu nyonso ekozalaka mabongisi ya tata molimo mosantu nazali ngai moko te na elobeli tozali bayike webino ndeko mama c'est prévu kwa nzambi azali elongo na mama Alphonsine mama Matondo Louise pe mama Divine bokolanda moko na maye oyo abongisi na mokolo mwa lelo ya kotalisa na bino balandi bozali kolanda biso bipai biso bozali kasi intégralité nango bolanda ngo sur presque nkamba officiel pe rateliki nkamba na kopesa maloba na mama Louise Matondo. Matondo mingi mama c'est prévu ya solo esingo na libota oyo bazali elongo na nzambe molimo santu koreki oye bilombe ya tata molimo santu oye ya solo tozomi bongo liboso ya résidence ya tata mokonzi wa buli papa Simon Kibongo Kiangani ezali na etinda pambate lelo ezali bongo deuxième journée na biso ya milio na biso ya le 17 juillet oyo epesamela bongo bavidi babengami bongo chorale des enfants kimbangiste na ntina ete ya kozela bobimi ya tata mokonzi wa buli papa Simon Kibongo Kiangani elongo na papa Lwengisi papa André Mbenza Kiangani tozala bana ya botosi pambate tata molimo so azali kotinda biso ete tozala na botosi po ete tokoka kotambola na bango elongo atili biso motema alobi ete ye akosala na banani kasi akosala na biso bajeune satana ayingeli atie miso na ye na kati na biso atie bisengo ya ndenge na ndenge oyo ezali ete tobunga liboso ya tata molimo santu kasi biso elikya na biso ezali bobele epai na ye nzambe mokeli mpe mobateli tomoni ete bacommune différent oyo ezomi bongo na nkamba yelusalemi ya sika tobengami bamvwili ya tata mokonzi wa bule koreki oye bamvwili oye ya solo nakopesa elobeli epai ya mama divine okoka kotalisa biso mayema azali koleka mokolo mwa lelo uta nkamba yelusalemi ya sika
Oh Papa Simo, Molimo Santo. Oh Papa Simo, Molimo Santo. Oh Papa Simo, Molimo Santo. Oh mosusu te na mokili bomele yo kimbangu. Oh mosusu te na mokili bomele yo kimbangu. Ayeyo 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 keba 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 Papa Simo keba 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 keba. Oh Papa Simo, Molimo Santo. Oh Papa Simo, Molimo Santo. Oh Papa Simo, Molimo Santo. Oh mosusu te na mokili bobele yo kimbangu. Oh mosusu te mokili bobele yo kimbangu. Nikolo ya yo mabele ya yo. Nikolo ya yo mabele ya yo. Nikolo ya yo mabele ya yo. C'est magnifique. C'est magnifique, c'est magnifique. C'est magnifique, c'est magnifique. Tolelio, tolelio. Tolelio, tolelio. Tolelio, tolelio. Tolelio, tolelio. Bakale kosimbate. Oh atabotie bakale kosimbate. Oh atabotie bakale kosimbate. Atabotie bakale kosimbate. Atabotie bakale kosimbate. Koreki oye! Santu oye! Malembe tozo zelaye. Ata mwana molimo santu suka yeme imo konjabule. Tata mwana molimo santu suka yeme
Alléchant. Alléchant. Simasi bayalenza makelele tatasi tatasi 1 2 Leya Nzambe ekopepa na yelu Bendele ya Nzambe 1 2 Bendele ya Nzambe ekopepa na yelu semi asiko Okondi ya Nzambe C'est pour les bamboutas. Le signe, ouais, bambouta, pas spéciaux. Mais je vois qu'il va m'en apprécier. Pourquoi ça va vous coûter? Il y a pas de
Koreki oye. Koreki to nzambe na biso sonité. Mobeko to kanawa. Mobeko ya nkamba babuka yangote. Nzambe na biso akovanda place wana bozomona liboso. Bozomona nzela oyo parce bache ba étoile keti na mozole. Nzela fotika la polele. Bandeko ba surveiller matel baza koloba bana koreki to la sapata ke to ba indiscipliné. Et là qui to côté na miso nzambe na biso. Donc na kimia nyoso ba mama otozali awa to reculer encore une fois. O baza kuna na musika na sima. Bosala ka bozongi po bango ba pusana. Nzambe asengaka awa ezala tina mozole polele. Soki bana koreki to tosite na biso soki ba nani ba otosa lisusu. Koreki oye. Bon, tina 5 1 tokei. 2 to pusana. Male tokei. 2 3 una na suka papa tipe bozonga sima na ba papa ba mama bozonga sima. Bon, soki boye to koyemba susu te. Soki boboko pusana kuna to koyemba te. Papa ya komona makambo sala. Encore maman, encore une fois. Maman yo pusana kuna zonga nzela. Zonga penza. Zonga. Maman yo pusana kuna. Pusana. Encore une fois, encore. Batata na ba mama kuna na sima bo pusana à droite. Papa dirigeant ko pesa nzembo te bana koreki bazingi to sate. Merci beaucoup bana koreki oyo. Bana koreki bana mayele bana botosi. En tout cas nzambe apambola biso banso. Merci papa dirigeant pesa nzembo ya kitoko. Benge wavo vando mbesi benge wavo vando mbesi kakembela benge wavo vando mbesi kakembela banzaya
Simon Kimbangu Kiangani nzambe mokeli pe mobateli elongo na papa mopesi tolina ye papa Rengenza Kiangani papa Simon Kimbangu Kiangani oye nzambe katilo noto oye lero oye ya solo esengo na libota oyo bazali elongo na nzambe molimo so papa Simon Kimbangu Kiangani tozali komona etelo kito utankamba Yerusalemi ezali bobele na kokumisa kombo na ye pamba te ezali na esika mosusu te oyo tokoluka kimia ezali bobele awa na nkamba Yerusalemi yo moto ozali kotia dute na kati ya bonzambe ya tata molimo so toyeba ete tozali komitia singa na yango tolanda maso na bokebi utankamba Yerusalemi esika Kana Kimbangis boye Koreki oye Yambo tolobi boye Koreki oye Nzambe na biso azali nzambe ya ordre na kila wana tozala na limemia bapekisi biso kosepela te kasi ntango tozosepela yeba ke tobinaka te ata okoningisa loboko kasi yeba ke tobinaka te muzula kwase ye mwana etata mwanda velela tubwini tata nzambi mumeto meso kansi tata nzambi kayisa munkangala kakako wakulumuka yemiyamiyambi na zulo twena kindwadi yesedito tata mfuma mbanza tata mlengisi tata nsonja nzila yambi wasiswa sinjibi mu Yerusalemi yambi inkengeli a Yerusalemi mpingisi yenvyengisi a Yerusalemi tulombele kwa sedito tata fuma mbanzo tutelemane betu bantu kuvana kembote faki tokubike nomoko twavana sedieto kyambote munkundwa se mwana etata mwanda velela munkundwa se ye mwana ye tata mwanda velela sedieto lendile kukuvanda munzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela mayangi mbena ye kambi lya bantu bubena ye mfumu inzambi ikambi dikakisodi na muvwadyo chini
twasiba kwa mfumo wetu Yesu Kristo vokwenda kenda kutulombela usadisi peve ya longo ya kedika ilemba ninja tambula kadika kanza yiko beto tubankwa nsambu ekuma tukakya kumiye zole mungombe ya vwa mumvu wa funda dinosi kama nana yenunana yensambodia chini nuza mfumu Yesu sizilungana na mubeto kubakongo bangu mulongo wa mbanja mbola nkamba didikuluvo Yerusalemu jamba tata Simoni Kimbangu mwanda velela nzambi semya zulu ya mtoto sedia makanda tino mintimu kunu mukini yewele yetu kindwadi na tenu muke unu mu Yerusalemi kayoyeleko yekakanoke mpelituko buka kadila ibuka na tata manakala kariyandi nzambi ya tekila kuntwala tata Simoni Kimbangu kayenako nzambi na lamba kunimandimbe kayenako eluvuve mukitutomba munza tata Simoni Kimbangu kutuvanalo kala nkakako tulombele kwa tata nzambi watutela mana batuvana takuvanake moto C'est magnifique. Oh Papa Simo, Bolimo Santu. Oh Papa Simo, Bolimo Santu. Oh Papa Simo, Bolimo Santu. Oh Mosisute na mokili, Bobele yo Kimbangu. Oh Mosisute na mokili, Bobele yo Kimbangu. Oh Mosisute na mokili, Bobele yo Kimbangu. Twakunda tata nzambi vombi yetu mu Yerusalemi munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tulendile kutofwanda na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu sika topesi mikro na bankolo feti. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Espoir Église universelle. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Oye, oye, oye. Yerusalemu yapa dikundanga tata Nzambi fumu Yesu ye tata mwana be. Koreki oye! Koreki oye! Koreki oye! Papa Simo Kimbangu Kiangani oye! Papa Simo Kimbangu Kiangani oye! Papa Simo Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simo Kimbangu Kiangani Yanikake kusima kumeka yanikele. Merci na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu yambo tozwa maloba tokosenga nzembo tokozongela te misala ezali ebele et surtout que Tsitsani lobby elekaki malamu te na yango tokozala bref Nzembo papa dirigeant kozongela te essentiel ezali ya koyoka maye mazana kati ya nzembo discours na biso eza mulai te mais ekozala mingi na kati na banzembo na yango tango ozoyemba omikotisa na kati ya nzembo nzembo ezali koloba nini. Papa dirigeant Mbiyame Gatula yo
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tata nzambe oyoki kolela na biso na kati na nzembo mukanda mo tata nzambe molobi na proverbe tata nzambe akozalaka mosika ya mutu oyo akosalaka masumu yango papa oyoki na loyembo tosengi olongola mabunga na biso pamba te yo oyokaka libondeli ya muta masumu te totamboli malamu te mbula mobimba depuis toutaki awa le 17 juillet 2025 lelo tokomi na 2026 tosalaki pe oyo kosepelaka nango te yango papa tosengi bolimbisi ya mibale papa topesi merci na ndenge obateli biso mbula mobimba okomisi biso lisusu lelo le 18 juillet 2026 ba remerciement mususu papa ezali na bana na yo na kati na lingomba bana ya koreki kaka te me na kati na lingomba bana mingi basali examen d'état bazwi yango tokumisi yo nzambe na biso lisusu papa bana na yo ya koreki dekese bauti na mboka dekese kasi na nzela baleniere esali accident papa kobika na mai ezalaka pasi kasi lokola bazalaki na nzela na yo bazoya fete ya le 17 juillet yo obateli bango malgré baperde biloko nyonso ezindi na mai kasi mwana na yo moko te aperdre vie na ye mwana moko te abukani mwana moko te azoki yango wana papa ozali nzambe ya bikamwa topesi yo merci mingi pamba te soki otikelaki moyini nzela balingaki bafinga biso lisusu kasi lokola yo tata nzambe ozali obatelaki bango baza na ngonga oyo tozoloba baza na nzela mpo baya kokóma na nkamba mokolo mwa lendi papa tokomisi yo toye papa na libiangami na yo topesi merci pamba te yo ntango kobengaka biso oyebi nyonso okosalaka toye ebele topesi pe merci na bana nyonso akoreki pamba te batosi toye mwa mingi kasi pe mingi yo okoyeba kaka kobongisa na bonzambe na yo koya toye na nkamba papa toyaka mabondeli pe misala kasi makambo toza nango ya ndenge na ndenge solution eza kaka epai na yo tokopesa explication mingi te kasi objectif oyo biso toyeli na nkamba tokolanda yango na nzembo papa dirigeant kolo na ye na mboka nkamba Oh
merci yawe oyoki kolela na biso na kati ya loyembo nzembo ezali na lingala biso nyonso tolandi objectif oyo biso toyeli na nkamba mikakatano ya ndenge na ndenge papa ezingi biso solution eza epai na yo yawe na 2024 toyaki tolelaki epai na yo makambo ya guerre na est olobaki na biso tokota kilongo biso moko tolela epai na ye papa kino lelo guerre na est ezali kokontinue bamboka presque nyonso kine eza te na kati na mokili mokolo mosusu olobi na biso papa ezali likambo ya tata nzambe ezali koluka nzela yango wana papa biso toleleli yo po ete yo kaka moto kopesa kimia mosusu azali te tozali mpe sur ete kimia ekokota ndenge likambo yango ezali koluka nzela toyebi ete likambo wana ezali mpona bolamu na biso kasi papa ntango guerre mpe ezali bana na yo ya bilembo bazali kokende mikolo euti koleka na baparoise na biso kaka moko ya baparoise na biso kuna na este bakoti babomi 5 personnes kino lelo tozali kokufa papa yo ozali mopesi na kimia yo lobi Afrique ezali lupango na yo Congo ezali mboka na yo toleleli yo po ete okoka kopesa biso kimia bandeko mosusu baye te mpona kimia ezali te tokotonga Yelusalemi ndenge nini papa bana ya koreki mingi batiki biso mingi pe batiki biso na kati na lingomba koreki kaka te kasi mingi tozali kokufa mingi mokolo mosusu olobi na biso otuni biso bato bazali kosenga tokanga liwa tokoremplace yango na eloko nini papa toyebi ete liwa ezali nzela mpona kokutana na tata nzambe kasi na ntango papa tozali kotonga Yelusalemi kangela biso nanu liwa ekende nanu mosika toyebi ke mokolo mosusu tokozonga kasi bato esengeli bakola ndenge ezalaka na kala moto anuni nde akufi na ye kasi lelo tozali koloba na bato babotami kaka lelo bazozonga ba age nyonso na kati ya lingomba papa eza important ba age nyonso na kati ya lisanga ezali important ntango bato bayebi makambo bazali kokufa banani bakotémoigner bonzambe na yo ntango bato bazali koremplace bajeune bayebi histoire te nini ntango papa tozali kotika mokili oyo banani bakotonga lingomba yo lobi totonga lingomba po te pasi na biso ekoka kosila kasi soki tozali kobela tozali kokufa ekozala pasi yango wana papa yokela biso mawa pesa biso kimia nyonso tozali koluka eza kaka na maboko na yo tokosenga nzembo tala dilu
Merci beaucoup, papa dirigeant. Ndenge tolobaki maloba ezali mingi te kasi nyonso ezali na kati ya nzembo. Ezali na bato mosusu bakoyokaka kikongo te. Nzembo elobi boye. Tata Nzambe tala kolela ya bana ya Afrika. Ozali komona yango te. Nkolo belema yaka kopangusa pijoli ya bana ya Filika. Na refrain lobi boye. Pasi elekeli biso tata yokela biso mawa. Uta okela mokili moto moindo azalaka kaka na pasi. Yango totuni soki yote mutokela biso. Na tenor babakisi na lolenge na yo. Nkolo yaka noki obundela ba oyo yo otia bilembo. Toyebi ete pasi soki eleki bolingo pe kondima ya batu mususu esilaka. Papa, message munene ya makasi yango oyoki na nzembo. Pona maloba na biso tosilisi na kombo tata mwana pe molimo santo. Papa, toye na roll-up oyo to résumé tokozwa maloba kaka ta pour 2 minutes. Mobu oyo toye ezali mobu oyo tozali kosepela 105e anniversaire ya lingomba na biso. 34e anniversaire ya disparition physique ya papa de Ngenda Kuntima. Yango pe ezali 54e anniversaire ya retraite spirituelle. Kaka na mobu oyo tozali kosepela 75e anniversaire ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Kaka na mobu oyo tozali kosepela 24e édition depuis papa obanda likambo oyo ya kobenga biso na nkamba. Pe na mobu oyo tozali kosepela 25e anniversaire wuta okoma chef spirituel et représentant légal ya lingomba na biso. Papa, message tokopesa ezali ya félicitation
Koreki oye! Na suka tokosenga nzembo na faki papa Simon alongi na ye. Papa biso to enregistrer quelques makambo minene oyo ezali lokola bilan ya nzambe na biso, makambo minene oyo ye asali wuta akoma chef spirituel. Voilà pe kokene na mise tokotanga ndenge ezali version française, tokotanga tokoyeba me na mokuse tokoloba boye. Yahweh oyo akela biso nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani, bonzambe na ye toyebi parce que azali 100% nzambe, azali pe 100% mutu. Lokola azali moto, azali na mission oyo esengeli asala na bokonzi na ye. Papa tangwa ye ya liboso apesi biso silwa nzambi nzembo toyembaka tangu lingo ekite bandaka ya mibale asali assemblée générale extraordinaire du 7 au 21 octobre 2002 oyo ezalaki na 63 résolutions. Ya misatu biso bana ya koreki lokola tobebisaki toparticipaki pe na bokabwani mingi tokendeki monkoto to na 26 kasi ntango biso totikali lokola tobebisaki esengo ezalaki lisusu te, bamosusu balobi tozongi na biso JB na JL, Jean Lutendele na Jean Bisika. Kasi papa Simon Kimbangu Kiangani alobi te, ba o bakei bozali koreki. 4 tomoni séjour ya 3 jours ya président, ya ancien président de la République Nankamba. Ezali kaka na kati ya reine ya papa Simon Kimbangu Kiangani. 5 papa asalaki voyage na Mbanza-Nsanda na septembre 2003 pe visite ya basite historique esalemaki ekuna baoyo bayebi histoire kuna nde ye moko amilakiselaki ete azali Molimo Santu. Alobi na biso koya ya tata Molimo Santu ebimi na monoko na ye papa Simon Kimbangu Kiangani ezali mpona kokokisa bilaka. 6 tomoni ba entretien pe réhabilitation ya ba site historique yebandaki na 2004. 7 renforcement ya évangélisation na chaque mardi ya rencontre ba jeune. Tomoni ke biso na kati ya Lingomba tozali bien encadré. Chaque mardi papa bakobimisela biso ba secret minene poto bunga nzela te. 8 papa a organisé montée en Kamba. Biso bonso ozala na jeteki dirigeant Lingomba pe mobimba batu na batu bazali na ba jour oyo bakomataka na Nkamba. Ndenge biso toye 17 juillet boye ezali initiative ya tata Molimo Santu. 9 papa aye na philosophie na ye, aye na projet ya makasi pour na développement. Alobi na biso tolona pe tobokola. 10 pour na communication, pour na kopanza sango. Toza na preski, tozali na preski ezala depuis kala, mais aye ko bakisela biso lisusu chaîne na ye otobongi ratelki. Tomoni 11 tomoni implantation ya Lingomba na les 5 continents, même na Chine Lingomba ezali. 12
ba paroisse na biso ezali kotongama na kala babane koseka biso soki bato bamoni kaka esika moko eza mandalala bazoloba oyo eza église kimbangiste kasi lelo tozali komona batemple ezali kotongama bisika oyo ya koyambela bato ezali pe kotongama kamba koloba te bisika nyonso ezali kotongama soki ezali na moto aya awa na 2002 aye na 2026 akokamwa tomoni botongi ya aéroport tomoni musée kendolo ndako ya mitinu ezali réhabilité mémorial ezali kotongama tomoni zanzalonga ezali pe kotongama ekosila kamba ekobongwa na lisusu tomoni na diplomatie tomoni ba homme politique ezala na kati ya mboka na biso ezala bamboka bapaya bazali komata na nkamba presque chaque mois morgue ya Kimbanseke etongami courant ekoti na nkamba finalisation ya batravaux ya amphithéâtre ezali kosalema réhabilitation ya bacentre agricole ndakisa Kunzulu Lutendele Kinkewa pe bisika mosusu tozali pe na ferme avicole na Lutendele kuna tozali na poulailler ba rizière ya Lutendele bilanga oyo bana koreki basalaka ezali na ba activité mosusu tomoni pe chemin de la passion tomoni révision ya procès ya papa Simon Kimbangu oyo esalemaki le 3 octobre 2011 implantation ya koreki bukanda oyo papa komaki le 29 décembre 2016 koreki epanzani bisika nyonso lingomba ezali ndakisa na ville province ya Kinshasa papa tobakisi 64 chorale wana ezali initiative ya tata Molimo Santo exhumation ya mama Mulu le 10 octobre 2009 esalemaki na 2010 mama Mulu azwaki médaille ya mérite maternel na chancellerie des ordres nationaux. Le 16 juin 2020 kuna na Bruxelles avenue Léopold ville ebongwanaki échangeaki kombo ekomaki avenue Mama Marie Mwilu Kiawanga kaka na reine na yo tomoni papa conseiller direct papa Zako Bituvwidi a défendre pe thèse na ye ya doctorat esika oyo na misu na yo moko wana pe ezali na kati ya histoire ya Lingomba tomoni installation ya ba usine moderne pour la transformation ya produits agricoles tomoni reprise ya projet Mpioka ezali kotongama le 6 avril epesameli biso comme journée fériée toyebi le 6 avril 2026 Kamba l'État ayaki ko déclarer Kamba ville sainte et Yasuka ezaloko la 32e élément au biso to enregistré to moni tata Molimo Santu azali ko sombisa biso bangin nyonso wana ezali pona botongi ya Yerusalemi pona papa Simon Kimbangu Kiangani to moni ete bilan ezali positif largement positif. Voilà. Faki, papa Simon Alongi na ye.
Yemela kumisa sanjo. Merci beaucoup. Papa makambo ezali mingi moke tobosani bandeko mosusu peut-être bakobakisa bandeko ya Afriki lokola bazali awa papa bayoki zuwa balobi me mai ya nsima te Afriki biloko eza ebele tokokoka kotanga nyonso te. Papa Simon Kimbangu Kiangani alongi na ye. Et tomoni visite bureau ya Faki. Voilà. Ok, bureau ya Faki, bureau ya Apaki. Voilà, makambo eza ebele. Tokoka kotanga yango te. Nyonso wana eza na kati ya construction. Tolobi Ntamba ezali kotokama. Tomoni pe papa son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a sali batu awa na Nkamba likambo wana pe ezali ya esengo pamba te ye alobaka na biso ke mobeko liboso ezali tosala leta tozana esengo pamba te nzambe na biso alongi na ye biso bana tokoluka trophée ya munene toya kotikela nzambe na biso papa mpona kosilisa kamba bakomataka maboko pamba te susi ezalaki tosilisa Zanzalonga kasi tozwi mpe retard
misala ezali ko évoluer. Biso to bandaki pe na retard, to bandaki misala le 7 mars. Kasi lokola technique eza na makambo nango, tozwaki un peu retard. Kasi ndenge tozali koloba boye, toiture déjà kalate ezali komata. Donc tokomi na niveau ya toiture. Osengaka biso papa tracteur. Tobosanaka date te. Ezalaki le 19 novembre 2021. Ezali mokolo oyo to présentaki DAF. To pesaki DAF na Lingomba. Bao bayebi papa Mbumba biso mutuka oyo ya kokumbaka. Ezalaki mokolo oyo to présentaki yango na centre d'accueil. Ya solo papa tracteur esombama. Kasi to salaki penza shwa ya malamu te. Tolobi o wana eko sala penza musala makasi te. Yango wana lokola lobaki liloba. Biso pe esengeli to tosa maloba na yo. Olobaki na biso bosombelanga tracteur oyo ezali ko bimisa mai na tio d'échappement. Elingi koloba ete tosombela yo tracteur ya sika. Kasi oyo biso tosombaki eza nango malamu, eza pe très performant. Kasi lokola eza ya occasion. Tolobaki non, tozonga na maloba ya tata. Alobaki na biso, tosomba tracteur ezali ko bimisa mai na tio d'échappement. Yango papa, toye na tracteur Yassika. Kilométrage 00. Donc, trajet à liboso, ezali, kolongo esika tosombelaki, ti kokoma na nkamba. Ezali complet, et loko moko ezangi te. Badoli, bakongo makambo nyonso ezali. Yami bale, korekioye. Toyaki na fête ya le 8 juillet. Le 8 juillet 2026. Yambo tozonga, toyaki kaka kopesa yo mbote. Opesi posa na yo. Olobi ete ozali na posa ya pick-up. Ezalaki le 11. Ezalaki le 11 juillet 2026. Papa, le 11 juillet yo lobi, butu, na zongi Kinshasa, na komaki na Lutendele, na pesi message pa ya bana na yo. Papa, 3 jours après, pick-up et sombami. Korekioye. Papa, tomikumbisi te, kasi tokumisi yo. Pamba te yo soki osungi te tokokoka te. Yo nde mutosali, tosomba yango, toya nango. Ezali, tosomi na maboko ya mutu te, tosombi yango na compagnie Tract Afrique. Bao bayebi société wana bayebi, ke batekaka iloko ya mabe te. Batekaka biloko cher, ezalaka pe ya qualité ya malamu. Na yango, tokosenga na papa chauffeur. Koraloye. Ok. Ba chauffeur bozela nanu, mettons tozo zela, ba maman bokotik espace pour na ko permettre Yahweh à mona bangin.
tokopesa liboso fleur. Tozela makelele te toyokana. Tosilisi nanu te. Tozela papa ndenge toye milulu oyo toye pe korea toye na mobu oyo epai na yo papa toye pe maboko pamba te toye na fleur pona ko renouveler alliance na biso na yo nzambe na biso. Tofungola sur ordre ya papa tofungola po banje banda kokota ba mama botelema bolongwa awa totelema tolongwa boye anje banda kokota to buskilete tolongwa maleme awa nyonso banda kuna nyonso bolongwa tokena sima ya base tokende na sima ya base biso baye tozana mopanzi kuna ya poste 5 topusana tozonga boye totika nzela baye bazawa baya po banje ezokota bato tozana poste 5 tozonga sima tokende vers tribune totika nzela tobanda kokende boye ba mosusu tozonga kote ya payote totika nzela po anje ekota. Tofongola banje banda deja koya sur instruction ya papa tofongola deja banje banda kokota air tozo yemba fongola bozonga kuna kote ya payote baye tozali kote ya poste 5 to avancer vers tribune totika nzela nalo malembe ko bousculer moto te tokende totelema awa te tokende vers poste 5 banje ekokota ti awa bana korekio toza na poste 5 tofongola tokende vers tribune totika anje banda kokota tofongola tozonga boye esuboye awa tofongola Toyoka ekota awa toyokana awa nyonso tutolongwa awa nyonso tolongwa toleka boye biso nyonso totia attention liboso awa nyonso totelema tolongwa awa nyonso totelema tolongwa boye leka boye poste 5 tozonga sima tozonga sima malembe tozonga sima
Koraloye tovanda kimia, tovanda kimia. Papa akozwa maloba bongo banje ekokota. Tovanda kimia toyoka yawe akoloba nini. Koreki oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Nzambe Mokeli Mobateli oye! Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo Yawe Mokeli olandi kolela ya bana na yo tolandi mbula oyo tokomi 2026 ekoki 25 ans uta Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Santo azali kotambusa biso 25 ans yango nde age Papa Nkulundu Papa Kisolokelo Lukelo atikalaki kolaka biso ke bakozongisa biso na makasi ya ba jeune ya 25 ans po ete tosala mosala tolandi mwa bilan oyo bandeko ya koreki to brose pona oyo etali misala ya Papa Simon Kimbangu Kiangani ezali ebele kasi ngai namoni eloko moko ya mutuya tobosani. Le 19 juin 2024 na Mbanza Ngungu Tata Molimo Santo ayaki kosigné mokanda oyo etaleli mesure de grâce oyo na bandoki oyo tozalaki 12 ans libanda lingomba Nzambe azongisaki biso na nzela tika ete kombo na yo ekumisama. Maloba na biso papa ezali na nzembo ya Bayuda Psaume 51 tomikitisi sokola biso bongola biso pwete tokoka koyingela seko na ngomba na yo ya bule na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo sedieto wa Nzambieto tangu ifweni wa bakafulu wasigidikisa bana bako. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye!
Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Koreki oye! Koreki oye! Koreki oye! Eunwe! Embazie! Bilobo bya kuroe! Yangalala! Esengo bien, esengo te! Kiese hoga kiese kwe. Chai hoga chai kwe. Brazzaville tozali. Angola tozali. Kinshasa tozali. Europe tozali. Awu. Na batoye kanga minga yiko. To sepeli mingi ezali boye. Ndenge toza ko respecter, tozo sala makambo nyonso. Nzambe soki asepeli biso tokozwa nini? Tango ya bapapa balakisaki biso manso. Soki totali bien na 1921 biloko oyo papa Kimbangu alonaki na nkamba ezali. Tisi oyo ezali banzete biloko kolia. Ope bapapa Mfumalongo baloni ezali. Tozo sali lango. O tozo leo na pelelo. Esengo bi esengo te. Siko bango balobi niveau ya makasi. Tosala niveau ya makasi. Tokosala be tosala te. Force ezali bi ezali te. Peut-être uzongolanda papa Mbenza oyo aza kosalela bato ya ndenge na ndenge baza koya awa eza na ntina makambo ya papa balobaki na biso wana. Papa Mbenza alingaki akende na Allemagne, c'est ça hein? Papa nzela wana bombi yango akendaki te. Oyo alingaki akende koyekola eza na ye na motu. Bato siko bazo kokamwa ndenge nini awa na mboka tokomi na niveau wana. Boyoki Oyo koroki papa tselaki motema. Bovandi mingi na lutendeli. Lakisi bino misala mingi na lutendeli. Talipe. Oyo atikilaki bino. Ngana nazo komengana ko force to sala misala wana. Toyokani Lelo yo ba mama basombi bato. Ngana lingi na bato wana farine bana salama ya poisson. Pise nanu mikro tatawana.
ezalaka ndenge nini yebisa biso na makambo yango. Na kombo ya tata mwana pe tata Moliomo Centre, papa Simon Kimbangu Kianga Nzambe Moliomo Centre, ezalaki na 2016 soki na bosani te 16 ou 17 lokola na leta nasalaka na ministère ya pêche élevage ozalaki kotuna ngai ntango nyonso makambo oyo etali babato. Nde mukolo mususu obengisaki biso toyaki sur invitation na fête ya Paki. Olobaki na biso ete batata esengeli basomba bateau de pêche. Lokola yo salaka na ministère kuna solola deja oyeba mikanda nini o esengeli kozwa po ete musala ane kwa kosalema. Soki totali papa na mboka na biso toza na problème ya kolia. Biloko mingi tokoliaka ezalaka importé. Yango wana bapasi musu ezali koyela biso na nzoto lokola ba vivre frais bakotiaka ba formol. Tangu tolobaki projet na yo na bakonzi na niveau ya ministère ezalaki esengo mingi. Balobi ete lingomba ya papa Simon Kimbangu ezali lingomba oyo ekopesaka maboko. Soki papa asombi babato ekosunga na programme tokolobaka toko ako consommer oyo to produire localement toko akolia biloko ezali bio. Nde tangu ba mama bayaki kosomba bato po likambo ya bato ebandaki pa ya batata. Sima ba mama tangu basombi bato mokili mobimbe sepeli. L'État ayaki kosala pe commande ya bateau de pêche. Bateau de pêche esalemaki commande na Egypte. Kasi sango na biso lingomba ya papa Simon Kimbangu na ya l'État sango ya biso etambolaki mokili mobimba. Ba mama catholique bayebi ete bakoki kotelema na ba mama kimbangiste te. Ba mama ya mangomba mususu bayebi ete bakoki kotelema na ba mama kimbangiste te. Nde papa epesaki esengo. Yango wana tangu nyonso soki tokutani na bakonzi bakotunaka projet wana. Na ministère lisusu papa tangu projet ya basoso ezalaki na Lutendele tangu nyonso soki ba expert ba wuti ba mboka ya bapaya babandaki kotinda bango kuna. Tangu projet esalaki lokola kokita babandaki kosenga ete lingomba ako renforcer yango po ete pose ezali to kwa kolia autoproduire ezala ye moko soso na ba produit nyonso oyo ezali dérivé. Papa sango yango wana awa pe lokola batata balingi babakisa bato wana nyonso ezali na cadre ya programme na yo ya tolona tobokola nde l'État azali kozelela yango makasi yango wana papa tozalaki nango na kombo ya tata mwana pe tata Moliomo Centre. Merci pour natalaki koreki asaka loso. Bosaka loso na Lutendele? Voilà. Bolemba te. Yami bale. Sikoyo tomoni bato eza kosala. Mais ba travailler baza kuna baza na passe. Ngana Louis on a na pick-up pilote banani capitaine na basali nyonso bazala l'aise comme ça misale kotambola malamu yango bopesinga pick-up piwana mabeto malamu mais sili non te na senga kipsu mutuka mususu mutuka wana esomba milisusu bon nazwaki ya koreki toujours pona nini papa Mfumolongo asalaki boulangerie na Lutendele boyebi yango bie boyebi te oye asalaki ya koni ezaki boye sikoyo komi ya courant
Pe mai ezate ba forêt mai déjà ezokobima. Yango nalobaki ke mapa babana koteka. Ba mama ya mikolo moya kotambola eza te bapesi bango mapa batekaka mabe to malamu nde bopesi nga su pike pi wana koreki oye njabe njata yeye Ulia shongo et là-dessus que Koreki besoin de travailler. Il y en a vu non bamba. Papa ta wazalaki ba musicien azotambola bango esika nyonso na misala korale ya Yelusalemi ndenge moko na misala ekoreki mpe ensemble na lutendele na misala na bisika ezaki boye nga nde na telemili wana oyo nyonso papa atikaki tolakisa yango toyokani kibati ko tracteur et pas mokonzi pesa ye micro tracteur nini totindaki Koraloye bomoni biso avant papa bima abengaki biso na kati alobi na biso Yahweh alobi na biso boye lokola tokomi makasi si tokoli tosombela ye Ponclin o babengi exclavatrice tosomba o ya munene koraloye tokosala to tokosala te Koreki oye bino molembaka te hein esikoyo bomemeli biso tracteur Koreki na Braza bozali Angola bozali na Braza nakendaki na Kunzulu misalezo salama partout ba chauffer babando pesa biso mabele sikoyo ba pesa biso mabele na Kinshasa bibobo o toza kolobela sikoyo ya Mandombe yango nazotinda ngo kuna oyo bopesi lelo toyokani ingeta yawe bazali bi bazali te Brazzaville bozali ape tozoloba deja shi okani kuna la moko radio komi kuna na Sasa bibubu si bayoki makambo tolobi yao yango tolobi ke Koreki kibati pona lelo biso tozala esengo makambo minene tosala eza kozala biso ya minene ya kitoko oyo kozala ke tokamswa bato tosisi boye na nkombo tata mwana pe tata molimo santo amen napesi papa Mbenza
Merci papa. Manso aussi au lobby yango. Kasi ezali promesse ya batata. Baloba qui était mingi bokomona yango kimona meso tango ye moko papa akozonga. Asi azongi pena nazonga te. Koreki oye. Manso esito yoki pa ya papa. Sika tokolanda ndenge ye moko papa mfuma longo papa dengenda kuntima. Atikalaki kolobela yango. Presse. Topesta bisona message oya koriki. Papa mfuma longo papa dengenda ndenge nyatika ko yebisa biso. Mais sikasikawa ya kiti na kati na biso abutami batie na kuluzu akufi asekwi badatangwana yo mpasi oyo zali komona na kati na lutendele otiki ndako na yo ya kitoko okolala kana matela sikasikawa bade kolala kana mabele pwana nini poate okanisa mikolo na yo na suka mpasi oyo zali komona solo lifutiliza nengo surtout yo olandi mutu mwindo tata Simon Kimbangu. Eh bien zala na isengo ozali na compte à rendre à personne sima na kulungwa na kati na mukili poate ojunga lokola sima na mikolo na bisu awana na sina mabele kuntianta angu. Eh bien mukolo wana ekuzala na yo bosepeli munene soko mi batilaka soko zalaki mwana ya butosi soko zalaki kubatela mibeko oye pesa mani biso ndenge nga na moni bino bozala koya batuni satu kona na liboso na bino alala bolingwa tata donc bozala komona pasi ya pamba te ba mama ndumba tikate nzambe wa biso na kole yezu na elimu santu bazala na bino babatela bino babongisa bino peza isika kitoko malamu ne même soko bozali na kati na ndako bapesa kabino ebelembo na bango bomo na banjelu. En tout cas, vous avez une chance vraiment. Bino bovande wa lutendele biso vanda biso kuna kisasa. Kujia saka na biso kuna na madezo. Ba mamandu ba stepe la pesa biso dunguma ya suka. Memba shara kuchola bino, memba shara kufinga bino bobanga te. Biso toleki mangumba manso. Yanga bazala kubundisa biso memba kukukate. Nzembo zali na bino. Donc biso tozala bana malamu biso tokolonga na biso vraiment lobi nde tomone na sasa soko tata nzambe alingi seno na sepele mingi bozwi banzembo bele oyo bayembe bujango sikatikawa bozwaki banzembo boni apepre boni oyo kimvua mandenge boyo na yibi nanu te ba mususu oyo banzembo bashaki na 1901 wana kaka eza na bango me bisu pamba te kimbanyiso ye vet soko totali na bisika kuna bashedi disusu mama kamo ezali sinon tosepela mingi pate tata nzambe alingi biso ale bayemba nano nzembo mosusu na okela bino pate nasepela na ngai Masumu meto mawapane, koweni na utulo
sina lebi no tango mingi de na sina lebi no tango eleki penza yin satu pete katika kidaro ta pre satu mene bakaka kutumwa ibo fumbu kila katudi akalora la fitolo fibaki de alors vraiment na sepeli mingi lokola na sina lobi ba mama ndumba lobi nde tomana na kisasa nazali na bosepeli mingi malgré tango izali moke soko bokukaka kutikala te na mokolo wana poso nde malamu me pamba te toza na possibilité financière te likambo te wana ezali kaka partie remise tozali kute préparer mpona l'avenir na biso oyo nzembo boye kututa wana lisusu nani wana azali koloba likambo wana ngai vraiment nasepeli nasina oki na bobandeli ezali likambo te me likambo ezali wapi kobosana te masese oyo nga na kamati oyo na pesi bino yango mpenza kitoko mwana wa nzambe atiki nkembo na likolo amijungisi nsima akumi lukula mwana moke ezalaka na ntina na ye te me alingaki ete tojunga esika oyo biso tolungwaki pamba te tosalamaka na lolenge ye moko nzambe na ntina na yango balingaka kutika biso libanda te malamu nde toyingira na kati na ndako yango wana lokola nalobaki première année sixième année premier CO deuxième CO troisième année jusqu'à sixième année aujourd'hui diplôme d'état au kamati université te aussi lycée aujourd'hui diplôme universitaire banda tango wana bafamille mobimba moko te lisusu akuluba tozali na moto kosalisa biso te pamba te mwana na biso azali espoir asali université donc possibilité ekomi na biso bino mpe ya lolenge moko tobongaki me mwana nzambe atiki kiti ya nkembo pati atungisa biso esika wana tolungaki yango wana kobosana te tomitia vraiment na kati na mabenga nzambe tata na nzambe mwana na nzambe eli mosantu mpo te tokoka kozala na bango elongo yango wana nde bozala komona ka pasi awa na lutendele pasi kulia moyen te tala nanu ndenge ya bato ebele eboye bozali bone bozali 400 combien mama bajene oye vraiment nasepeli mingi na oki ete mama ndumba moko mwanaki ngai oyo na yali koya nani mama ndumba wana yaka nano ngai nalingaka ete nazali na ngai na ndako bozali kotala makambo ngai naye kosala nazali kunuka isika wana tokokoka soko tokokoka te antuka ndenge nini lisusu wana bobali kubakisaka lisusu makambo lisusu kuna na mebumelekaki moko busu toyaki awa na pokwa tika nani oteka na kosolola kuna na bamama ndumba ntango nakomi nanu te moko asi ayibaki deja ndenge nazala koya nakomi awa aye koloba na ngai nde papa namoni voiture moko ya vewo ezali koyaka ekone na kati na voiture wana bato mibale bazali bato mibale wana batindami na papa kulutu nakanisi mopaya moko azali na kati na avion akokita mwa lere moko etikali totala nanu totala mpe voiture vewo ezali koya voiture vewo wana totala bato mibale bazali kuna bafungoli voiture baye balakisi nga tala mokanda natala mokanda papa kulutu papa mfuma longo nazwi telefone elongo na poto mwana na biso akolongwa na Bruxelles akoya na avion donc malamu nde o abrégé entretien na bamama ndumba
po ate oya koyamba mopaya wana vraiment nasepelaka ye mingi mpenza me nga nalobaki mama Ndumba attention na bobandeli ezali likambo te me likambo ezali wapi nga nalobi mwana na ngai soko okotikala ndenge boye okusala mosala pamba te nzambe asi abengi yo mpenza nde otalaka makambo ezali koleka or ke bozali ebele me nga nalobi na mama Ndumba soko okusala attention te ntango okobala obebi papa dayela kokuka te bodi kambo te esikasika akoyaka tisu na ndako nzambe te mawa ntango mosusu loko mobana ye azali te akimi aye na ndako nzambe ntango nakomona ye mama Ndumba boni papa ngai boni ngai nalobaki na yo nini yo lingaka be ditoko na yo wana sikasikawa alunguli yo elembo ye asepeli satana asepeli mpenza esika wana yango wana lomi batela ya bamama Ndumba soko muntu alingi kubala yo zala mayela tala nanu muntu wana eske vraiment akubatela mulimu na yo tabu so kuluba agana kokota na ngumba me ngai mpenza mbe mutasali ngai or ka realite azali kaka bena pusa abala yo bogo soko ajuyo esili ukadali so ndako nzambe akamate iloko na yo ake kubwaka yango akamate oyo yaye apesi yo mukono nayo kukufa abandi kuseka kai hoteli oye na garage na ngaite wana 10 bisuma wa yango wana soko mutu alingi kubala yo pesa de bodo le pesa makasi eske oyo yazala mubana nga pesa soko mutu akubebisa mulimu na ngai tata kabola biso ube soko na kusoveye abetata de pesa ngai nguya pote na bona itumba or ke sufa akuswa yo kaka mpona nini olingi kusumba bon nani kusumba ile lambabe kwa ndio ndako nzambe te oyo kolenga ngai pe na kosala vele ndenge wana te kusala makandenge wana pe ndenge wana te kusala makandenge wana solo ezali soni ngai na okaboye na epesi ngai passe mais bango batu bakokani kaka victoire toujours tango yo 10 na ndako na yete ya solo aza kulu amenga mpenza mimi utasala kengaye ngaje nakokota kana ngumba tangu ana ngamba kutoka na namba kwa papa yo wote boy baba tena kutoka na namba kwa papa yo karisho uzo mundini orkare azana himu ndimite alingia lungula yo iloko wana izali na yo pate boku malole sinon pa mama na pesi merci na bilembo yo nzambe alakitaka bino na lelo na tongo na sepele penza bingi pana na wakati kama ndango wana tikati tata nzambe aba kisawe zangi toka ni bon ngai na kai na ngai uwo kuku kaza ke tola kamba kitumana na koreki oye bamba ma tolandi jo tolandite oyo bazoyela na position wana bazali te ebele tata molimo santo esi akebisa oyo bazali pwete bakoka kobika na nsima na biso ke babongwana bazali muke oyo bazotinda biso na distraction baza ebele eza boye te esi tozwi litei bongo awa na nkamba baza te bazali ebele ola kati na lingomba mobimba na mokili mobimba baza ebele oyo papa lisolo alobaki papa Simoki Mbangu Mkiangani na tina ya bapaya ndenge bazali koyela biso kotala biso na le 6 avril ndenge papa président de la république ayaki awa likambo ya ville sainte ya Nkamba papa mokonzi abule papa Simoki Mbangu Mkiangani pe ayebisaki ye makambo ya bilanga papa président
bapesaki devoir wana na fonds social. Ndenge ya fonds social solo papa président de la république apesaki bango mokumba ya kolona loso ebele manioc biloko nyonso kaka oyo toliaka ndeke na mboka na biso masangu nde apanzaki yango na baprovince nyonso batambolaki bazalaki na délégation na oyo ya bandeko na biso ya mokonzi ya fonds social papa Ngwala pe baexpert mibale moko égyptien po moko israélien batamboli na baprovince nyonso bisika nyonso kasi ntango baye awa na nkamba batamboli na nkamba misala oyo eza kosalema rapport na bango bakendaki kopesa eke félicitation na église kimbangiste parce bisika nyonso toleki toza kopesa bango makanisi me eloko moko ezali te me awa na nkamba baye komona eke posa ya kosala misala wana ndenge nini bakoki kosalela ndenge bakoki kolakisa biso makambo nyonso ezali ya kokoka awa misala nyonso ezali bamoni nde milona nyonso ezali wana esengo te donc baisraélien na baégyptien donc bakamwaki na likambo wana rapport wana balobi ke nkamba eloko tokolakisa bango eza te c'est le contraire biso toke koyekola epai na bango esengo te donc dire eke ngai nazokolanda kaka ndenge papa Simoki Mbangu Kyanga naza kotinda ngai avant o likambo papa alobi alingaka okende Allemagne kino lelo oyo mikanda wana badokima nyonso wana naza nango nabombaka yango na ndenge papa Mfumwalongo papa ndenge ndapesaka nga promesse osala ba effort o accrocher diplôme d'état na yo soki accrocher diplôme d'état na yo nga moko na kotinda yo na Europe soki na Europe te na États-Unis po nde okende ko approfondir ba étude na yo na agronomie nasali mikanda nyonso wana nasilisi ngonga ya kokende mpo na sipe diplôme mpo nakende ekomi matata nakende ata awa na Kisangani na Bengamisa nakende koprendre agronomie papa Kulutu atindaka papa Simoki Mbangu Kyanga ye azalaka ni na biponga kuna asatindi aya koyebisanga na force bango te ngai agronomie nanga nyonso na baétude nyonso wana na kosalela yango awa na nkamba kalime université bozo kotinda biso université na yo kosalela yango awa na nkamba yango eza komonana ke ntango ye aza kotinda ngai ndenge toza kosala oyo bazali koya oyo kutu ya israélien alobi eke ngai naza docteur en agronomie kasi naye komona un géant encore en agronomie qui me dépasse. Azo kotala ngai bo ingénieur agronome bazalaki na ye papa Freddy siko atuni quelles sont les études faites de papa Mbenza ayepsi azane D6 à la pédagogie. Mais ndenge nini ngabi tango bayo yepsanga makambo nyonso eza pa papa Simoki Mbangu Kyanga oye mutatinda kangai sala boy en agronomie. Donc yango bapesaki biso sous courage ya kosala plus na
agriculture ndenge toza kosala baloso ndenge papa alobeli yango masango fufu ezala mingi pe soja toza kolona yango ya mingi ndenge papa alobeli wana farine de poisson à part oyo tokozwa na bateau de pêche bamama na baétang oyo mpe toza kosala toza kologe bambisi ebele oyo ezali ete soki kuna na océan tozwi te na baétang na biso tokozwa bambisi oyo tokoki koproduire farine de poisson awa kaka na se awa na baétang mpe na bisika mosusu tokoki kosala yango mpe na lutendele parce que bapoisson na biso ndenge ezali okomona facilité ezali na 100 poissons pour produire plus de 7000 à 8000 à levain na ba levain wana soto bokili bango malamu na ba son de riz son de maïs nyonso wana ba poisson ba ko évoluer malamu mususu toza kolia toza kobika na yango mususu pe eza kokende na farine de poisson donc avantage nyonso toza nango donc kaka na mabele na biso oyo lelo tomoni eke 25 ans misala papa Simon Kimbangu Kiangani asali abongi na lukumu na ye abongi na lukumu na ye parce que période tozali ko traverser papa Diangenda alobelaka yango à partir de l'an 2000 monde kozala sekiwe pasi kozala pina kati na lingomba pasi kozala mais alobaki ke tata akozala na biso akosunga biso na ntango wana tokangi bolingo mibeko mpe misala pasi wana tokomona yango te yango nasengaki na bato ya presse batiela biso extrait wana manso wana ezali kopesa biso mayele na makambo nyonso ndenge ezali koleka tosengi na presse batata na bamama tikala ndenge yo ozali kubangana yo te tozali kokende nzambe akosaka na ye te totambola bele ndenge na bolingo na biso esengeli ndenge tozala bana na mibeko etozala bana na misala tokolonga nzambe akosaka na te soko nzambe akosaka nde maya komona biso ezali te kasi soko tomonani na mokolo malelo le 21 janvier 1990 tozali kokenda l'an 2000 ezali kozilaka biso il faut une forte préparation bokanisa te le présent kaka botala l'avenir toyebi te makambo akoyela biso mokili mozali kokende lutendele ndenge nayibilaka yango awa kaka yango ezali yango ebongwani te elamba oyo nayibili yango wana kaka alataka lutendele kasi biso bato tokobongwanaka donc malamu nde tata mama yiba malamu ete malamu nde nazala na préparation totonga ndako monene na kati na milimo na biso nzambe akobongwana satana te satana akobongwana nzambe te tokotikala ndenge nzambe asali biso kubanga na yo te donc malamu nde tomibongi avant l'an 2000 makambo soko makambo za koleka na ntango soko tokokaka koyiba yango nde mingi nayibi te nde tokosala lisusu mabe te kasi au contraire banzambe eleki ebele kasi banzambe yango ezali koapproche motu na nzambe te donc totia molende surtout nous les théologiens tolandi te tolandi te e soki totali période ya papa Simon Kimbangu Kiangani avant l'an 2000 etumba wana se akotaki yango eza boye eza boye te donc là dans 2000 wana e abandeli yango kino ndenge toza lelo o préparation spirituelle oyo papa Diangenda alobili sikoyo ndenge message tokuti kolanda tokanisa na
1997 Mfuma Mbanza ake kufandela biso na Kinshasa emonana kike nzoto nzoka nde kineko bongisa makambo na bango 11 mois oyo Papa Mfuma Mbanza afandaki na Kinshasa tokanisa pasi nini ezalaki ezala RDC ezala Congo Brazza etumba wana alonga kite oyo tozalaki na ntango wana Papa Simon Kimbangu Mkiangani atikali na nkamba kobunda etumba wana kozonga ya Papa Mfuma Mbanza na nkamba makambo nyonso Papa Simon Kimbangu Mkiangani a continue nango tokanisa ndenge nini na 1999 wana mibembo nyonso Papa Mfuma Mbanza Papa Dialunga na Kiangani azo kotinda Papa Simon Kimbangu Mkiangani milulu nyonso azo kotinda ye nzoka nde préparation ya l'an 2000 oyo Papa Diangenda alobeli yango tosalika ka introduction muke mais soki totali na tina ce message de Papa Mfuma Longo donc et l'objet était à partir de l'an 2000 wana passe ezomona te et spirituellement na kati na lingomba na biso nani azomema mukumba wane Papa Simon Kimbangu Mkiangani oyo 25 lelo korekiti kotombela Papa Simon Kimbangu Mkiangani eza hasard mais vérité mérité tozalaka kama yele ndenge aza kotinda biso Papa tolobaka ngo tango nyonso otika biso te ta ba croque en jambe ezali kasi to souhaite okaka courage Papa parce que ici elobama ndenge ye moko pe alobi koreki kibati lingomba bino kaka te lingomba nyonso kibati kala azosala observation makambo nyonso eza koleka awa kaka tata moko aza na kanda ya ojuwa ya mabe te kasi azuwa tata Nzambe ezali kaka jeteki Papa Shikoti ye moko si azwaki deja bashikoti soki boni epai ya faki koreki eza kocontinue dirigeant aza kozela ye voire même kutu ba Croix Rouge baza kozela na bascout pesa ina nu micro Papa na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo po to gagner temps ya solo nazozwa bashikoti kombo nanga penza esikoti na betaka menga pe babetaka mais big na agenda eza na tina donc Papa ndenge nazali awa naza na kanda ya solo mena naleki te baleki na bango bazoloba bazochuka biso muntu baseya balonga ngango muntu baseya batuma ngango mutu basekaka batindaka ye mayele biso pe tokoleka me na bakisalika moko po biso zokomi badoyen so tokangi munoko baleki bakozwa mayele ndenge nini bana bakozwa mayele ndenge nini
kosala feti na nkamba égale 4 choses. 1. Cadeau phare. Bapesi yo 10 sur 10. 2. Tinsani. Bapesa yo pe 10 sur 10. 3. $10 à misala. Bapesa yo pe 10 sur 10. Et bongo kotondisa bapesa yo kimbangismo ye korekyo ye bapesa yo pe okoki kopesa avion bato bakamwe mais soki okei après 3 jours nzala bachantier bato bayaka chaque 5 heures balamukaka 3h30 kobeta mpungi awa nao misala o bakotaka retraite nao bazana ba ils doivent manger na ba poste. Alors biloko wana sokoza nango na mutu te, donc il faut voir 100% ya 4 rubriques. Ne wana yo moko mi côté ozotumbola faki 100%. Il faut la 4 rubriques. Yo moko zwa bik. Justice prof wana senga kingambongo pona na rubrique oyo nazwi comme na asima nango otali oleki na 4 mibali. Mutu twaza na valeur. Batu lokola papoyo na staff na ye. Malamu na staff mapamboli na suite na ye po makambazo sala yangwana bino bolukaka le 8 juillet papa sengi bango piqué piasika yangwana emonani papa mena lingiti do korekyo ye papa nazago natali alobi date et salami labi ngo le 8 17 le 17 mais moi na kutu soute bozé soubanate le 11 le 17 somba mido imonani papa combien de jours wana dans 6 jours 3 jours yangwana labi papa ezalaki mokolo oyo ya le 11 toyaki na ba festivité ya le 8 juillet 3 jours après fête 4e jour tokutanaki na papa lobi likambo yango ezalaki le 11 nde mutuka eye kosombama le 14 dans 3 jours ingeta le 15 le 15 sombami le 15 papa papa de Mucheche Kalunga faut féliciter bango quand même 3 jours papa yasika yango nazoloba soki quelque donc molimo santo azali parce que sous d'autres cieux dobi pa musu bangi ba asimbiki mais pas la biso toloba papa molimo santo azali nyoka nyonso wana égal bomo nazo trembler ouais parce que papa pardon nazo appelé 1 minute in kaka pardon papa soki natali tozonga 2002 2003 2004 je te dis mubimba ye atikaka 100 sacs ya loso or papa zai ko kabula 20 sacs par jour poto mona musalo papa mbenza salaka sikoyo biso boye botiki 100 sacs sala calcule donc le 50 combien de jours soki botiki 600 le 50 combien de jours c'est pourquoi papa soki tozolobeza po batu bafungwana tosala musala oyo aye osepeli oyo aye osepeli oyo na félicité bafaki basalaki musala malamu même aloba na félicité koreki basali musala malamu maloba pe ya
papa na telemi wana ngai nake na kanda kanda wana bopambula ngo oui mukanela nzambe lobi lufue makansika luvolani masumuko c'est-à-dire tata nzambe ebike mutu asala azaka na ka masengi yo kanda wana omemela yango masumu ngala ke na kanda ya po musala na yo esala bapapa nasilisi encore une fois koreki félicitations bon faki kasi faki na félicitaki ye nazalaka te balobi bakimi ah papa oluki makambo oyebisa biso boy bafeti nyonso ya baninga papa simoki maukiangani boyaka botala ya malamu bozwa ya mabe bote ya muninga oyaka te ya faki do kimaki penza siko nalingi na explication ya ngwana papa bango bayaka pete na baninga na nengo tosalaka te tozawa nazila cotisation na bango po tokodefile na biloko eza te muninga asali fete apesa biso biloko to defile la biso tokobema biloko na maboko po tosunga muninga biloko nezala baya yango wana lokola bayokaka te nasilikilaki bango nabeti bango shikoti ibuna papa mbanisi kwami merci sivwandi wako merci ngai pe na silisi na ngai onkombo tata mwana pe tata molimo mosantu nazongisi nzela epai ya papa Kula tolandi maloba papa tolandi pe maloba papa Mbenza oyo lobami lelo tosalela yango toyokani po makambo ya boulangerie ya Lutendele ezali programme tala na Bible pasteur kolo Yesu azoteya bato azoteya nzala ekoti alors sikoyo fo baluka biloko kolia kolo Yesu asalaki nini na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu kolo Yesu atunaki na bayekoli na ye notamment ba Pierre ba André soki bazalaki na eloko po ete bapesa na nkango eloko emonanaki te kasi bamonanaki na mapa mitano na mbisi mibale nde tango baprezante yango kolo Yesu alobi bobongisa yango po ete bato balia kaka na mwa moke wana tata andele ndenge avandi wana yende akamusaki bato tata andele ndenge avandi wana papa ata bokobomba mabiso biso tosi toyeba bino kaka mwa 5 pain wana oyo biso na bandako na biso lelo tokomi komona ngo moke mais 5000 personnes tango wana babanda kotangaka batata bamama babandaki kotanga mate 5000 balie batondi e bayebisaka biso bapanie to bambidi 12 mobimba ya kotonda etikalaki lisusu toyebi te papa mapa wana ye abongolaki yango ndenge nini na bunzambe na ye biso pe tolingi papa fulusila biso oyo pe ngonga na biso papa surtout ke ngemosi tata wena kwa sala kubolo koko. Merci pour la bongo. Mati tokoyoka. Même tout ce l'été. Akosepela.
papa alobaki nzala eza koya mingi tosala misala tokokisa makambo oyo papa alobaki tokokokisa bie tokokokisa te nga mpe nasilisi na nga na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen koreki oye kimbangisme oye yambo totonda maloba ya nzambe na biso awa tozali kopesa programme tokozala nango na ndako ya nzambe soki tokoti na ndako ya nzambe nzembo ya bato banso sima ya nzembo ya bato banso libondeli ya liboso sima ya libondeli ya bofongoli nde tata Motei akotangela biso mibeko soki na exode te na Deuteronome pe mibeko zomi na mibale ya lingomba sima bakorale nyonso tokoyemba mbala moko kobanda na korale ya Batei ti kino na Faki sima nango mabondeli ya bato misatu sima ya mbondeli ya bato misatu makabo sima ya makabo tata Motei akozongela lisusu Biblia na ye akotanga nzembo ya Bayuda sima ya nzembo ya Bayuda atelemisi biso po ete abondela libondeli ya tata na biso azali na likolo sima nango akosenga sekretaria bandeko ya sekretaria soki komunike kotanga malelo oyo etali feti me bakomunike nyonso mosusu tobomba yango lobi pe eza nango yenga komsa bakomunike na biso ekotangama bien mokolo ya lobi nde tango tokobima na libanda ndenge tolandaki papa président général lobi ntsinsani esalemaki malamu te on dirait bana koreki te donc sima ya remise de cadeau tokolakisake ya solo toyaki kopesa papa maboko na botongi na banza biso nyonso tolandi sima ya libondeli ya papa sani etiamaka lokola tozali mingi papa protocole bapesi bino kiselo te kasi bokozwa basani mosusu bokotambola nango à travers bisika batu bazali na banza biso nyonso tolandi malamu yambo totonda maloba ya papa nzambe na biso eloko tosengi yangoyo topesi merci ndenge osepeli na biso ba mouvement na oyo tozali kosala eza esengo pe mapamboli epa na biso me eloko ezokosala biso papa pasi ndenge omoni bambuta ndenge bavandi awa soki yo ozosepela na biso me biso na biso bitumba ezali sino oyo azokosala malamu alongwa lelo lobi mosika yango papa kangela biso robine wana oyo bachangement moto azokosala malamu batika ye nano meme 10 ans meme 15 ans akontinue nano kosala malamu topesi pe merci papa na ndenge osungaki biso bana na yo mingi surtout na niveau ya général otomboli bakomi ba pasteur me mwana moko papa aza nanu kotepatepa président général ya ijiki papa na banza soki ekosepelisa bino papa ye pe avant le 4 aya na elamba ya sika ekozala malamu bika tokubikeno moko twatonda lusia musu ye lusiku musu tutambudi kwa tata nzambi mfumu yisu ye tata mwanda velela mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
Papa sindika bana bako musango. Tobondela. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Bobatela kibiso na butu. Bobatela biso pe na mokolo lelo. Tuyaki na nkamba ntina ezali. Tege batata baloba ete totonga Yerusalemi. Ndeko ya toyaka pona misala wana. Banzoto peza malamu te. Bingi toyaka na ba malade. Na ba makambo ndenge na ndenge. Kasi masu totiaka wana maboko ya yo tata Nzambe. Bino nde bosalisaka biso. Bosalisa biso na molimo pa maladi esila. Liwa pe etelema esila. Tozala malamu tosalela bino na solo. Kimia libela nde tozali kosenga. Po tomoni ke mokili eza ya kolingana. Na este pasi ezali kuna. Bazo koboma biso na minduki. Bazo koboma biso na ba poison. Bakuluna. Banlèvement ezosalama. Ezosala biso pasi. Na Europe pe pasi ezali. Konja kimi ezali yo tata Nzambe. Bozongi na biso ete tomona changement ezali. Nzete ya bombo eza na Yerusalemi. Maya bombo eza na Yerusalemi. Yango nde ebikisaka bato nyonso. Bosalisa biso na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Diansuka. Luenda Gambote. Ba protocole ndenge tosalaka basani mosusu otambola basani mosusu eza liboso. Ba protocole basani mosusu eza liboso, basani mosusu etambola. Kadofare kota. Mituka ekota, mituka ekota, mituka ekota. Mituka ekota, tracteur ekota. Merci. JB. Toti kansela, motuka ekota, toti kansela. Toti kansela, motuka ekota. Basani pe tambola mbala moko. Eloko nyonso yo kokaki. Ezala 1000 francs, 5000 francs, 20 000 francs, 100 000, $100, $50, $10, Tiana Sani. Basani etambola, tozwa retard mingi te. Basani etambola.
Basani etambola, basani etambola. Voilà, nous venions là de suivre la parade ici devant la résidence officielle de sa divinité, Papa Simo Kimbangu Kyangani. Lui-même était présent à sa gauche, son conseiller direct à charge de l'économie et du développement, Papa André Mbenza Kyangani, les géants de l'agronomie, reconnus par les Israéliens et les Égyptiens. Félicitations au président général de la chorale des enfants kimbongistes, révérend Alexis Fouakatou, ses collaborateurs, les membres de la commission d'organisation des festivités, direction nationale RDC, tous les choristes de la Corégie répartis à travers le monde entier. Félicitations pour ce travail abattu de Titon. Du 11 au 17, voilà un véhicule Pimpa neuf avec une garantie de 5 ans. Garantie de 5 ans. En tout cas, félicitations au président général, félicitations au comité général, félicitations commission d'organisation, félicitations à tous les choristes. C'est un enseignement. Korekioyo 17 juillet. Voilà, et c'est nous venions là de suivre le message du patron de la 4e génération, sa divinité Papa Simo Kimbangu Kyangani, ainsi que de son conseiller direct à charge de l'économie et du développement, Papa André Mbenza Kyangani, qui nous a exhorté à nous conformer à la volonté du patron de la 4e génération. Lui, il observe à la lettre les instructions de Papa Simo Kimbangu Kyangani, non pas comme son frère, mais comme son Dieu, comme Dieu le Saint-Esprit. Voilà pourquoi il est en train d'innover et il nous exhorte tous à respecter les orientations et les instructions de sa divinité Papa Simo Kimbangu Kyangani. C'est aussi une leçon pour nous, les responsables des paroisses, des communes, des nations, de respecter les instructions de la direction générale, parce qu'il y a certaines instances dans les différentes structures de l'Église qui ne respectent pas les instructions de la direction générale. Or, les présidents généraux reçoivent les instructions du patron de la 4e génération. Nous, au niveau national, au niveau communal et dans toutes les instances inférieures, nous devons respecter. Voilà. Félicitations à tous ceux qui se conforment à la volonté de sa divinité Papa Simo Kimbangu Kyangani. Nous avons tous suivi Koreki une fois dehors, après la remise des cadeaux. Aujourd'hui ça passe ou ça casse. Tout ce qu'on a mené comme argent, Sinsan, devant les conseillers directs, nous devons tout mettre aujourd'hui pour faciliter l'évolution de différentes activités qui restent. Alors félicitations encore une fois, félicitations aux Coréquiens et Coréquiennes du monde entier, présents en Kamba, comme ceux qui sont restés. Nous vous représentons ici et sa divinité Papa Simo Kimbangu est très content. Sa joie, c'est le synonyme de notre bénédiction. Nous venons de suivre, après la remise de ce tracteur et de cette Jeep, il nous a demandé le poclin, un engin que nous devons aussi donner d'ici peu. En tout cas, les bicatelis vont pleuvoir comme une pluie fine et torrentielle et nous devons respecter. Nous avons suivi le conseil et les orientations du doyen, révérend Sikoti, qui nous a dit il y a 4 rubriques à respecter. Rubrique $10, rubrique cadeau, rubrique Sinsan et rubrique ravitaillement Kamba ou denrées alimentaires, les matériaux de construction, pour ne citer que ça. Respectons la volonté du patron de la 4e génération. Tous les présidents généraux sont obligés de monter en Kamba Nouvelle-Jérusalem à chaque festivité, pas seulement la vôtre, mais à toutes les festivités. Nous
disons merci. Toleka na mbongo na biso na basani ndenge tokosalaka basani ezali liboso totia ndenge tokotiaka ndenge toyokanaki déjeuner ndenge tokotiaka mwana Koreki mpe bainvite nyonso tu totia ndenge tokotiaka na basani. Koreki oyo 17 juillet oyo. Voilà. Koreki tolanda ba inscription ndenge epesamelaki biso makambo ekende ndenge elongo bani. Voilà. Félicitations. Engin Pimpa 9. Tracteur. Nous venons de terminer cette dette de la demande de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kenali. Et maintenant, ça sera le tour de Poclé. Nous venons de suivre les mamans Ndumba, les mamans de la Koreki. Ne soyez pas pressés. Attendez, il y a des garçons, il y a des hommes à l'église. N'allez pas ailleurs pour perdre la marque spirituelle. Il faut beaucoup prier. Il faut être patiente. Votre tour viendra. Le panier tourne encore. Respectez, il faut beaucoup prier. Aïe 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 mono mono aïe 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 mono Ayaya mono mono Koreki bafuide Koreki bafuide Koreki bafuide Ayaya Koreki bafuide Ayaya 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 mono Ayaya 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 mono basani etambola mwana Koreki kozangisa te kotia eloko na kati ya sani ezali lipamboli na yo bamama Ndumba toyoki tozala presse te bondela nzambe atindela yo mobali ya solosolo na kati ya lingo moko azali na elembo ya tata molimo santo ezotambola sani ya mama na kati ya temple yaka kobeka biso yango na presse mama na biso koko akika bisake na ye na kati ya temple soki osimolaki ye yango obongelaki yango
Yozopesa ba out ya kuna kozala son niveau ya internet.
C'est la différence. Yata. Bawa udah ulang. Voilà qui commence bien Bandeko Balandi a presque un combat officiel le biso banso tosili bongo kozala banzenene ke na kolanda na bilili lolenge kani milulu mia biso mia le du 7 juillet 2026 oyo ezali bongo deuxième journée marche joyeuse ebongisami oyo eyaki kosangisa biso liboso ya ndaku ya tata mokonzi abule na bokundoli ya 54e anniversaire ya mbotama ya retraite spirituelle pe chorale des enfants qui mangiste oto bengi koreki botala esengo monene oyo euti kozala liboso ya Yawe pe bango bakado oyo basili kobonzela tata molimo mosondo pamba te ndenge toyebi ete tozali na etinda ya kotonga nkamba Yerusalemu ya sika soki pasi na biso esili nanu te esengeli totonga nkamba yambo pasi na biso esila totonga nanu nkamba bongo nzambe akopambola biso akosisela biso pasi oyo ezali na biso na se ya ntango lobi ezalaki tour ya ba flitiste ba fakid lelo oyo ezali tour ya koreki tomoni mabonza oyo bango baye kobonzela Yawe nde tosengi na tolakisi na bino pardon ete milulu na biso ya carnaval esuki awa biso banso tokolanda mai oyo makoleka na kati ya tempelo kino bokoti ya nkolo ekokomela biso po ete programme ya mokolo malelo ekoma bongo kosila kasi tango nyonso oyo bozali kolandaka biso bosana te ko s'abonner ko liker pe ko commentaka na chaîne na bino Presque Nkamba officiel pour ne rien rater. Merci beaucoup.